en tant que catcheur ou nazali Ramsès maître alors na osenga discipline ezala na catcheur nyonso to ebandeni tozotambola na mukuse na bolo bagaya yango mais maître lobi to ebandenge nini tozotambola émission 100% catch ya mama Béatrice la obukasa big mama ekotikala ba archive nyonso ekotikala donc papa edingwe akolanda émission mukolo yo oyena ozona tout va changer ozi manaka osenti ba grigi ekoti ba stop ekoti oko décevoir papa edingwe okei babi kolonga ndenga bien ezali olongo bendani na mais okei okomi kolekala ba media omofinga ba papa na desa koli franco maître dingi simutazo memayo au kasonité aza malobe pa na bon nakolo bake lisangani surtout oyo bato basanganaka suka nango division kotaka kaka jamais que soke sika oyo bosangani soit na club moko songolo to na église moko so tozomona même ata ba pasteur na église bakosangana bweti suka omona kaka oyo akenzela sali pe église na ye mususu mais na kati muke na koza teke na kaka wana ti na suka dete dingisa uti olobelo mobwe awa wake ye na papa edingwe kokabwana bango ti liwa mais yo mwana ozondimba na plateau déjà donc kokabwana c'est que so côté dans la tout va changer c'est que aux allez sous na ba dete dingicité conception na ye eza conception na ngate na yebisa yo conception na ye eza conception na ngate expérience ngana zana ngone dingo ya zana ngoti olandi soki oui esika bato nyonso surtout bazaka peut-être soko moni ki simbité osali nini na ndenge ya bien na ndenge ayo ba français baloba alamiable oso comprendre na ndenge ya bien mais ngai selonga ndenge na mona edingwe papa journaliste tous à la bato nzambe apesi biso bwania c'est-à-dire apesi biso sagesse tous à la bato omoni na mokili nde tozo vivre soki tozotalaka ba mabe po yo salaki nga boye tokosunganaka te eloko na foto longola soki mabe ezali tozwa mabe tobwaka tozwa malamu totia na nzela ocomprendre ndenge ezali bato bazo comprendre intel po asalaki ngaka mabe nga bifona zongisele mabe non ezalaka bongo te ozo comprendre yango tozo progresser te po tolingi kozongisa kaka mabe na mabe mais or que moninga sali yo mabe ozongisele malamu oza ko avancer moninga sali yo mabe ozongisele malamu oza ko avancer ozomona toza ko progresser te po ya salaki nga bona kosala ebo ya salaki nga bona kosala ebo or que eza mabe ngana saka ne dingwe mbulu ngana se ne dingwe lekelaka bato yo penzo yebi dingwa yo penza okoke dingwa Shakira 7 ans bakenda na Shakira mwana muke mpuku ngana ko bigana ko yebisa bino ndeli Shakira ko expliquer bino Shakira mais ayebi alobi ayebi ba nzungu ya nzungu ya dingwa ko yeba banzungu ya mutu eza ko yeba muzindo mutu te ko yeba banzungu ya mutu boyeba balobi nganga ta former mwana na ye abombela gema moko bombaka mais yebe mwana lobi o papa la kisa yebe abakisa ebele koleka kota ba place promesse ate na ba recherche na ye promesse ate mona pe ko leka papati c'est no ba recherche na ye eza nango problème te mais yo mwana na ba recherche na yo ko molba po ko mina kisi na obeta papa oza modi Shakira abla ke mabe mais oui na lobitango yo lobi yo obeta papa na yo c'est que oza modi ozolanda eza pasi mingi dete dinisi baloba soko moni mwana sosa toni sinzumu seke mama na ye azana si bino bo comprendre te Shakira elobela zolobela seke yana eloko moye yana se na ye bozo comprendre ngo elobela ngo eloko nyeza ngo na se na bendosi mobali ne bendosi mo tondisi ye bendo président bendosi magetu ba critiquer yo benga ngata nala mu continue yo président bendosi mangrokoto président bendosi olandi maître ye moko do magetu a fini au mais anyati moi plat maman Béatrice là au buka sale azaye na posa o ebelo moko na papa Viniland na maman Sheila na papa Freddy Ngoma le coutumier lo baba yoka na papa Freddy Ngoma le coutumier est-ce que lelo la reine Shakira a lancé premièrement notre channel a lancé une défi contre maître
Et puis la reine Shakira non. Mais na lobi na yebi Shakira. Excuse maître. Shakira mais respect. Mais respect maître. Maître c'est là to kene malembe. Na lengi na babu. Ma Shakira ngi a lancé défi na maître Ramsès. D'abord biso za ba kachero to bundaka kachi ya pamba te parce que nzoto na biso ezambongo. Ceux qui besoin d'un producteur ou bien sponsor aïe. Mais il y a ça na ceinture oui bien haut. Na lobia kozala na ceinture et lobia le côté. Tu kozala na ceinture na bimi challenger. Na bimi challenger pour na défier yo. Vous comprenez? Ba ça na bango. Bon, Shakira, yo ça na ceinture, kana na ceinture, te menga na bimi challenger, on peut arracher ceinture. Maman be azali hein. Mais maman be azoyoka ndenge tozoloba. Soki azana moi to kadidi na ye. Nga nazali akepa président na biso edingo za kuna. Basali mikana basali ba protocole d'accord, biso za après. Biso za masoko nzungi banga ka moto te. Yo banga bendoste. Ah. Tika. Ozoduka ba polémique. Polémique. Ba to ba duka ba polémique. Polémique. Moto nga za na kima. Voilà, wana mwasi na ye. Tala. Tant muzosu dingisi ozoyo ka dingisi oye bien te. Zela na bisayo. Mutu atindaki yo oyukanga ayebinga bien. Ngai black te. Maman Béatrice là au Bukasa. Maman soki moi eloko ezali problème ezate oye na bureau na vitamine pas champion edingue to sali mikanda ba protocole d'accord to za quand on a Shakira ça l'opération ba producteur bazali soki ba producteur na maman biso to za prêt to za ka prêt na nyonso oye na bureau kuna na chaise ya tout va changer mbala moko maman mikande salami o mona yo moko so munda pamba pamba te bese bomona biso na ba komana bango na ba kan kokolo o na ba wapi o tokia bomona biso mais balobi ba bengisa binoté par rapport que balobi tout va changer et comme Franco donc ba comment utiliser ba jeune talent parce que bango nde ba oya na moto mikolo ba comment utiliser ba jeune talent ba comment les Kambute edingo za Franco problème je ne disconviens pas na Congo on a les edingo na succès ngana ebi tanga ngana tanga mutaleke dingo tanga ko tanga ebeba na plateau tanga ko Maman Béatrice ebeba na plateau tanga ko maître dingi ça l'espoir ake mujima ya polité ebeba kasi oh mais maître dingi ça directeur technique dingo dingi so ko la ubunsa mwana papa te wana za tala nazaka fier ne dingo naza formé par entraîneur Dilonga mais muta valoriser ngana mboko ese dingo ozolanda muta valoriser ngezi dingwe donc on a fier na ye edingwe muta pesinga vie soko mona sombi lupango boze dingwe soko mona zana mutuka boze dingwe soko mona boti bana boze dingwe ata mabe yango na koyine pona nini so mettre nini okoyi ko loba na ba jeune tala o bazo ya lelo par rapport ya carrière na bango na ba o bazo ko finga bino bazo yeba tam susu ndenge kati bandaki ata histoire na Shakira non quoi tala na ko betelo ba yebi yango te peut-être na ba maître ba former bango mutoya na kati awa na Kinshasa ezanganki mi Pelican Olandi auta na Kisangani muta former nganki mi Pelican eza Barbel bango na kelekele lituka nganki mi Pelican akendaki mutation na Kisangani azaka matelo na Onatra tant mutation esili azongi Kinshasa a former club na Matete club Barbel Olandi a formé ba Kenge Beni Jimidula Olandi a formé ba entraîneur Ndingue ba Mayavanga Olandi a formé ba papa Irsis Papa Kanza a formé ba Mapoma Kili Oaza bien formé tout est pour tous donc des fois tena nyonso yena technique yena administration ko sakanate aza directeur aza pardon aza secrétaire adjoint na fédération akati osola donc aza DT adjoint Dilonga Eli titulaire za police belge ya za adjoint ou un entraîneur nanga osomona biso ba jeune soto progresser na sport ya liboso respect za te na ba dirigeant na biso impoli très impoli ya morning naza makasi lokola zu sentir zela nazo expliquer to kene malembe ko lela te yo za makasi na nzoto mais ya za makasi na biki na papier na makasi ya nzoto na biki na papier batosaka nini batosaka biki na papier c'est l'administration yo atos tie OK administration de mteke kata peut-être ça très impoli ebele tozao osomona baninga bazoke ndoko bundaka ba championnat ba payer 30 jours mona bakunda ke pona nini respect za tozala non na respect na ba dirigeant na biso ozolanda mwana aza mwana mayele o azaka respect po akenda ketinda ah mokola kotala mwana aza mwana mayele
zwa kaso kendo bwaka ake aboki zwa kaso kendo bwaka mekolo muso mukolo mona koloba atiki mwa musunya mbisi na kwanga na kati po sala nini po yolia tozo progresser te respect zate na ba dirigeant na biso tozo respecter bango te ozolanda faut toza respect na ba dirigeant na biso et puis na bene na biso ozolanda iloko nazo senga na ba massa nanga toza na respect faut toyeba koloba o nazo loba ne devant nga zali nani iloko na kosenga na bango yango wana respect yango evalorisaka moto mwana soki aza respect na mikolo na badirigant babwakelaki soyi koza mapamboli meme toloba yango on arrache la bénédiction bénédiction barrache yango ozolanda naso oza na botosi epa na yo ata okoza na kopi moko ya bien te fo na maître dingis obranche ka kopi nga epesi nga vie mpo na so respect eza te boti oyoka maître ye moko alobi fa kozala na respect droit de naissance donc ndenge mama Béatrice la obukasa lobaka Marodoche nakangela ye bino kanda est-ce que mama Béatrice la o maître nga na bombaka te nga na poataka la patronne ya chaîne na biso akangela ye biso kanda mpona akangela ye biso kanda kasi préciser mpona yo maître mpona nga akangela bino kanda mpona koyamba yo opusa akoluka maître donc il met le droit to respecter nde toyambi yo boye toasiri ke non na pokwa to émission ekota basalaire na biso ye basalaire nakoloba batelespectateur bayokanga ya solo soki otosi mokonzi na yo te ke atindi oselanga travail boye yo otosi te est-ce que akolinga yo ou bien akolinga yo te akolinga yo te parce que atindi yo osele service bo yo osaleli yango te c'est quand akolinga yo te komona yo oza matoi mangongi oyokaka te peut-être ako suspendre yo ozo comprendre alors photo yo kaka yango nazo senga ba match na nga ba sportif to photo yo kaka trop ba dirigeant na biso fi plutôt to saka bango maître alobi to zala na respect donc respect ka ande zalaga ya pepe mandafu barobi marambo yango ezosila tozelaka motema nani mama Nathalie Kalaba tozela kaka papa Betu na Canada donc bambote na place ozali un maître te ya koto ya maître mpandia wa maître lelo la reine Shakira azo manqué papa place ozo loko kende mais oyebi ke non la reine de Anna sentir siko définir oui ça la reine Shakira abanda non na yo abeta non yo to aba non et pas papa non ou bien passer le test avant que tout va changer contre Shakira on a osakane na ye non tondeli bon ngala ko lo baboye bako sala nga sous test te po ngande naza boye naza déjà catcheur professionnel alors na lo baboye po na Shakira za wana ayebinga bien donc on a ne côté champion maître Ramsès ayebinga bien ti azo banda catch na misu nanga ayebi technique on a nango ya catch professionnel so alingi a provoquer champion Edingwe en tant que champion du monde abana na pa nanga po nga na konyata ye na konyefula ye donc azale lelo ko sala te o mela libele na komela na mabele wana nyoso tu pe na tike kao ala goni mais pour ça de faiblesse ayela mibali ya mwana komela libele na kopola na yo bala Shakira ndenge na yebi na niveau ya ngai akokoka te abana na pa nanga bongo sima affronter champion Edingwe. Et puis bolimbisi mom ke papa journaliste ngana kama bakachera ngo ya RDC ya Congo na yeba ata kachera ngo wuti na fulu Edingwe ata wuti na wese Edingwe ata soki wuti wapi na mai Edingwe azolu pemba mais yo kana betela yoti Jésus Christ alobaka avant mona papa faut mona nga Edingwe na tout va changer azana dete dingis azana vipère azana fibo Dingisi vipère fibo nani bobeti bangote bozokenda wela kaka Edingwe Satan le diable beti non nous mettre te okende Edingwe ya akokoka boyebisa ye Satan soko za mobali Satan afini mama na yo soko za mobali tia kombato bunanga na yo total soko kondima na so vérité alors abini se mettre dans ciné na lobi boye ko binisa dans le côté Satan na bi mama na yo soko za makasi tia kombanga no mettre digis na yo na za ba koto yo na lobi boya na lobi boya OK bino bozawa
boza ba journaliste boza pona biso nyiso tout boza la ki sentiment te na yebisi Satan troisième fois ngo maman na yo soko za makasi tia kombanga na yo bino boza ba témoin maître Satan le diable balobi avoleke pas papa faut le pas mwana toye lisusu malembe mbisa mai yaka nono ayebi komanda mbisa mai yo yebi oyo bakala dia nkubo yebi pakano oyo bakala ya kuma ngala za guerrier ngai ndenge na za boyo o pona buna ke na ko sa préparer te yo ezala mbala moko ngana za pré soko za kana posa komba ke na za posa na buna ndete dingis kende na bureau et pas na bureau na vitamine kuna papa edi chaise za kuna bureau za kuna kokutana na président ba secrétaire tout kuna tout ça le protocole d'accord ozui caché na ngetikali na bureau toke sikoyo tokilingana to tala sikoyo nana akoboxe muninga mais maître est-ce depuis banda carrière na kati ou bien depuis botama deso matanzete nga bon nakoloba bosolo pe bosolo soko matanzete zekale sel mutu moko lokambasi boliti immeuble mwana nzoko yende na bunda na ye oya matsanga nzete onazo biso oyo yango ye kaka si bolita matanzete mais nakowanga na pona nini on dit mieux vaut dire la vérité que les mensonges na lobi bosolo kena ke no buka lokuto te na ba te si boliti boy te na zolo ba vérité zolanda na zolo ba vérité papa vini landu mobala mama shela na mwana bango grâce maître a aidé biso to ke na question donc ngana tuna question de pas bota maso matin nzete mais moi lobi si boliti a matière de nzete nzete kaka yo na si boliti na comprendre bien bosé la ki fanatique te maître toza terre bolande la ngote toza pona mutu nyonso tozali pona yo ki kotoyo yo ya beti te yo soki nzete ozolanda mo te maître Ramsey la ki fanatique eza ambiance bunza kombola mona bafani na yo bunza kombolo kama si bolito tozalaki et pas maître asala sport na mbujimai apolite est-ce que tozali fani na ye tozali fani ne pe tolobeli sikoyo maître lokamba si bolite ye pe alansaki défi contre Edingwe alobi papa Edingwe achaki mwasi na ye achaki buka lopango akendaki nango epa ndeko Eliezer achaki wana alobi azoluka kacher po kobeta ye mpona azwa yango lokamba si bolite ayaki wana papa edi abe yo te yo na bona mata nzete yo te eloko yo zoloba wana ngana zaka présent yo zalaki te yo peut-être yoki na lisolo si bolite alobaki en pleine d'émission oui mais nazolo bisayo oui bakenda kotika ceinture ya si bolite bakenda na cité pas mais c'est léger Edingwe za katiera kosakana te Edingwe c'est un quartier professionnel Edingwe si bolite yaketi batie ceinture Edingwe profession na eza kati botie ceinture Edingwe kotie ceinture tiambongo Edingwe tu caché boye na ceinture ozolanda oui wana bokomona Edingwe na ring mais na munoko te bacha mbongo te soki bachaki mbongo yo ko tia ceinture na ngai yango na che mais mbongo Edingwe ko lia ceinture te uche mbongo Edingwe approuver bino au contraire ozolanda ya munoko te donc si bolite achaki na ye bayaki da mbongo te bayekaka na ceinture bacha mbongo ya te papa edi abona ye mais mbongo eza te et puis mbongo faut Edingwe faut producteur azala tout ça la mikanda tout ça la protocole d'accord tout ça la mikanda bon papa ici Edingwe a signé bon Edingwe peut-être na kopesa yo $200,000 la moitié yango o etikali na fin ya komba na sali na pesa yo tout ça la mikanda to kena autorité mboka ba signé un point tout là c'est là papa edi roya apanza na ya munoko te lokamba si boliti mwana nzoko soko za na poso bunda ne Edingwe aza prêt Edingwe aza lisoko nzungu ebangaka moto te bongo siko yo moko na il fallait que pas fils mais na lobi boya comme ta deuxième na lobi boya ngana aza prêt na banga si boliti ni si boliti aza quartier lokolanga na banga si boliti na muscle bundaka te na banga si boliti na muscle te ringi de mutaka kata makambo et même ngai même lokamba si boliti soko aza na posa abunda na arclette ya tout va changer bureau ezali aya na bureau bapesa mama bisa bapesa ba condition ndenge ezalaka soka respecter ba condition sozo après maître émission na biso ezokoma malembe na suka toza na question na biso avant de na émission ya suka na biso maître ezali o expliquer ba fan nyonso Congo Canal 26 na kati ya RDC
tous on a combien de ceintures à part tout le monde dans la province tous ça binonion sur la province toi RDC tous on a combien de ceintures na ba discipline différent ou bien kana catch na parlons plus mais si c'est que vous t'as toyé ba ceux qui na ba wese c'est là conséquenté Ozolanda conséquenté yango na ba torté ba diriger catch baza ba naïf ozo comprendre mais si je sais que vous t'as na ba wese toyé ba raté musu na ba kikoso oyoka ye na sentir bon so ko vous t'as et to comprendre biso tala ka bango boy mais or te ba sentir wana misusu wana faut que boto la bango ba sentir wana Ozolanda bazwa kango wapi faut que boto la bango ba sentir wana mais c'est pour mettre expliquer maman Béatrice là pour ça comprendre ba sentir na kata RDC non mobimba nous avons combien de sentir par exemple toro bandeti du Congo biso de habiter par exemple toro ba niti kin ouest ce qui nini bosco na kata RDC mobimba to on a combien de sentir avant to kende na département na kata RDC on ngana reconnaître ba sentir on ngana yebi na nous sentir ya liboso ya yemoko wa seli fierté la biso pour mboka na biso zo valeur ake beta ba français na France d'abord on va beta no ba français na obi edingwe on a ebisa bino tilelo banda zo titre ya champion d'Isaïr obi keta mutu moko ta botola titre tilelo edingwe alugwe na titre na ye ake na France ake abeti ba français aina na ceinture Ozolanda tisiko azo mériter na ceinture na ye à part ceinture edingwe on ngana yebi na ko kende susu ya champion ya champion de Kinshasa nani te Judas banda zo na ceinture Judas na lobby boye tala tango sola na bango fotu na bango bien banda Judas azwa champion ya Kinshasa na ebite so champion de Kinshasa za nani Ozolanda le diable baza santé champion de Kinshasa mais ba pour faire bino pe na bililiti botu na boka ngai ceinture na yebi ya liboso ya locomotive qui filme étant que champion du monde Ozolanda on a cette fierté ya RDC premièrement deuxièmement et puis na banda zo titre champion d'Isaïr ti le to côté na Congo mutabote le dingo titre azate na yebo yeba deuxièmement Judas aza champion de Kinshasa troisièmement et si le te ba wana ngana yebi na ngate ba champion ba kini esa na kini west o ngana yebi batu ba izalaki komba Zimagola na Jaribu na 24 mai et kindaka mobulu banda komba ne katana jusqu'à maintenant et loko moko salamate bongo Shakira lobi yaza champion du Congo poto basi eza solo ebi ngo tango ba bengi champion du Congo photo bino boye tango bo tuna bango ba pe ba question boye ba tango ba bengi champion du Congo c'est-à-dire faut ba bengi ça toutes les provinces où ils ont ville à Kinshasa et pardon ils ont toutes les provinces na kata RDC Ozolanda bango de ba représenter comme combat national bango de ba représenter champion du Congo on benga toutes les provinces bakati tu bazana ba ligue fédération akokwesa tous les ligues provinciales atinda nini barclette ba ya pona combat na ebite so ba province wana ya soke ya katenga na ebite OK tous les cas Ozolanda dans TV zango mi tetskeli muke mettre to kende City train City za champion alors ceinture za nini ceinture za nango bon ceinture wana azwaki yango étant que champion d'Afrique oya City train asoka ngona Vérodrome si très na ceinture OK tolongo wana tolongo to yamba mbangu anguluma ceinture na yebita comme moi zenga na yebite OK anakonda na yebi yango te OK ça le diable na yebi ceinture wana te OK lipasa oui pona ye wana on mystérieux bino na bino pa ndeboza na chango yango ndimi yango te ndandim nazolo baboy sala photo lo baka pe makambo yango omoni bino bozali bato bapanzaka sango tango zotuna mutu likambo faut kendaka pe na ba preuve Ozolanda yo bimaki champion au bien d'Afrique au bien boui tango bimi champion d'Afrique c'est-à-dire obundaki na ba pays mususu mais l'exception image ba pays soit obundaki na ba katiera Gabon obundaki na ba katiera Brazzaville ou bien katiera Cameroun ne faut pas la ka bino ba image kaka na munoko verbalement te toya et pas Satan le diable azana des ceintures to ki na deuxième ceinture na et bien on peut azana des ceintures oui ana des ceintures ngana ebite ba des ceintures ngo asoki na nini na ballon
ana ebité botuo ke tuna bango wana botuna ka bango vraiment bino ba torté boto diriger catch bino ba continuer so bo diriger ba catch yango ba sentir yango penza na ebi ata muta uti na catch wese na sentir bondimiye ata muta uti na sentir na zamba bondimiye ba sentir yango bazo zwaka wapi na yebite so ba salsa na wenzo wenza dibulu wa ba cordonnier wa za soki na rai wana na barumbu wana ngana yebi na ngate ngai na yebi sentiro na oloba edingwe city train. Ok, maître alobi maître aussi c'est pas sentir nazoki mutu alobi tutu sida oui nayoki apare ne alobi tutu sida ye mo alobi abi yebisa ke bana obeta e c'est là excuse photo yebaka bien Kinshasa eza province mosusu Kasai eza province mosusu soki tutu sida za champion na bango ya Kasai kuna makambo ya Kasai etalika Kasai makambo ya Kinshasa eza Kinshasa soki baza na posa ndeko organiser champion du Congo wana ne président ya fédération ko na droit ya ko convoquer ba province union so poto luka championnat mais soki basi tutu za championnat ya province na bango etali bango ngana parler sur Kinshasa pesa na kata ville ya Kinshasa ville ya province ya Mbujimai wana kuna bango etali bango makambo na bango etali bango qui mettre lobby et talibango papa talent mais ezani di par rapport ya émission lelo pe bambote olingo pe ça ipa ya banani ko bazolanda émission 100% kati ouais ya liboso na opesa mbote na ye moko le grand pharaon de l'Égypte et dingwe moto na ngenge vie soki yote ngama watro vie wana ozomona vie wana donc deux fois te vie mangolo koto na nzamba batelo za na vie mulai ya mibale na kopesa mbote na entraîneur na ngai oya former nga pona koma dingisi entraîneur na nga Dilonga Eli oya former dingisi banda na linzaka tina suki na pesi mbote trop na kobosa na tempaka na nga on mystérieux père na nga spiritualité botaka Yunus Nkelele vie mangro koto na yo yangoyo na pesi mbote pe na pesi mbote na bana na nga dingisi exaucé Amis na pesi mbote na famille na nga famille dingis tozaka ka tozo continuer masano ngo tokotika ngote tina suka vraiment mbota trop na bana masina Petro Congo mbota trop na bana masina mapela na pesi bino mbota trop. Merci beaucoup maître. Na posa ni papa na nga papa na ngai vieux os Apollinaire vieux os na pesi mbota trop na mama Emily otalaka bino. Merci maître moi bambote na baonde ko bazo bon na pesi mbote na bandi nano na maître na ngai na Brazzaville Aigle Noir wana nde coach oyo apesi nga masanango na pesi mbote na bafana na ngai nyonso Brazzaville ya Kinshasa ya Changwe surtout esika oyo nazali et puis na ba spectateurs nyonso merci. OK, merci beaucoup balandi ya Congo Canal 26 bozaki belé ya kulanda 100% catch tika na pesa yanga bambote mama Béatrice là ubuka sa kilo ya Congo Canal 26 mama de Mounou donc bambote belé ya Pepe Mandafu motema ya mama Nathalie Kalaba ya Pepe Mandafu motema mama Nathalie Kalaba pourquoi pas ya Freddy Ngoma le continuer les États-Unis bambote belé entreprise Cardozo na 4 ya France bambote ebele salon mas ndombase na kati ya Chine salon mas ndombase na kati ya Chine bambote ebele bisika bozolanda émission 100% catch donc bisika mosusu ya kolanda ba émission boyezate ni pareil kaka na Congo Canal 26 moi Oliloba d'été dingis maître émission na biseko mina suka tika na pesa bambote na ngasi makozwa na ngalo ba po pesa bambote pona komoka nzala na ngala kota ndako na gelia nazo ko s'adresser mingi na ba dirigeant na fédération ba dirigeant na biso fédération ba konzi boza ka boete directeur technique adjoint Dilonga auti na maladie ba uti ko opérer soki adefaki mbongo te mais bongo ka Dilonga kufi boyoko wela bosuma ba cercueil mais adefi mbongo pa ya mutu avec ibobi ki sasa liloko mutu adefi mbongo avec intérêt adefi mbongo etake directeur technique adjoint à fédération adefi mbongo ba intervenir vraiment ata suivi te ata koya ko tala ina ndako ne rien ata mwanda mwa mbongo bosong c'est pas song c'est la batuana rien mais mutu oyoyo azokomaka mikanda
pona catch eza mawa napesi edingwe raison hein napesi edingwe raison vieux moto na ngenge napesi yo raison na makambo oyebisaka nga vieux napesi yo raison maître koke non te to clôturer émission ensemble donc napesa bambote na ngai pa muta liboso mama Béatrice la obuka sa big mama balobi soki yo te muto aye lisusu balobi aye na un pierre na kata catch kolakisa partout dans le monde ndenge catch congolais nde lekanaka ndenge ba travers na ba stop ndenge ba travers na ba technique mama Béatrice la obuka sa do ba merci no ba catcher balobi rumela na yo do napesa sumbote la nga ba ya Freddy ngomba le coutumier ya Freddy bambote na place ozali papa Vini Landu na moi sine mama Shela na moi na bango grâce do bambote ya bilo place bozali papa Bitu donc papa Bitu na Canada balobi papa Bitu na Canada bambote na yo place ozali donc abonné moko munene fiston Kabeya babio soko raté te batika yo maître to clôturer émission na biso to bandana na yo maître biso na émission na biso to lingaka opesa ba adversaire na yo na banguna na yo mbote pesa ba adversaire na yo banguna na mbote ba adversaire na ngate ya biso nyoto bafika ke dingwe bafinga ka biso apesi bino mbote tangata komba ba adversaire bo finga ka biso oyo bo finga ba katia tu volpi na pesi bino mbote muto kwa sipera nguluma na pesi yo mbote mais sipera nguluma so na pose bundane dingwe yaka na biro na biso we na chaise ya tout va changer to yebisio ba norme na so ndenge zalaka okosimba na dingwe okosimba na vipere okosimba na dingis to na problème te eza te kolobaka na balabana na bekra kolobaka n'importe quoi te biso lobaka na biso mingi te hein biso lobaka na biso mingi te biso so na posa ya koloba misala nde yaka na chaise au futi badro pardon ba yebisio badro na biso ndenge zalaka soko respecter ngo to za prêt ya ko affronter yo mokile mono beti biso ya mibale mbota mibale yo lokamba si boliti bwana nzoko olobaka yo za immeuble tout va changer zali yo kumisaka président na yo lobaka Nero Mbungu aza président na komi na mbongo mingi aza vice gouverneur ya ville ya Kinshasa atiela mbongo osimba na nedingwe to sidie ba mikanda tututu obeta na nedingwe to tandenga obeta dingwe bongo soki dingwe ko melo michopo wana te ya misatu okomona ya misatu soki na yokaka ba petit moko bazalaka na njili kuna soki na njili soki babenga ba champion lipasa bako pe ba vovaka trop soki boza prêt biro na biso eza kuna na matete bokende 4e Shakira yo muto ozalaka mwana edingwe obalusi nzoka nde tango yaka ozalaka meme opesi mokongo nzoko nde okomi nkoi promesa te soko oza na baprésident na yo nayebike mobali nobende osamonaka mwa tukadidi bosengisa boye na chaise na biso na chaise na biso kuna bokutani na badirigant bayebisi bino ndenge ezalaka bosalisali 5e santa le diable ozolobalobaka trop santa le diable yo nakobenga yo oyebi nyamwe babengaka nzima oyo aliaka esika aliaka neti avandaka na zando akenda kosumba na maluku nzima yo za nzima bomo mboloko opesi mboloko te mboloko aza na mbujimai mboloko ondene mboloko eza kafuta chuchu sida kwa akimakati yango nabenge mboloko akimakati te bon esprit sportif napesi yo mbote parce que naza ennemi na yo te me naza adversaire esili ennemi asili bongo naza ennemi susu te ngai nalobi boye baza babenemi na nga te ennemi eza vraiment trop dire baza benemi na nga te mais baza baadversaire ozolanda baza adversaire po lelo oyo soki akufeli mwana nakoassiste ye nakoya aza ennemi na nga te mais aza adversaire nazoloba na baadversaire wana nalobi wana oyo nalobi wana nazwi bango nabosani mutu moko bolimbisanga mwa moke nalimbisi yo ange le mystérieux oloba trop oyo nakobete dingwe nakobuna dingwe tozelaka bino na biro na biso boya kuna na biro boya kosala baformalité ndenge ezalaka bosala baformalité ndenge ezalaka tokosimbana na bino tolakisa bino ke tout va changer eza club moko puissant tout va changer eza nde Simba ya Congo maître emission komina suka maître nayebi ke yo mpe ozangi baadversaire te opesa baadversaire no mbote bon nga na oloba boye napesi mbote na basportif nyonso oyo baza bacatcher naza na monguna te bacatcher nyonso tu baza baadversaire na nga
Papa Edingo pas adversaire, non, maître P, tu fais un adversaire, non, c'est un beauté. Baza adversaire, ngai, ce qui va le dire que comme Zali, tu rebondis na bango, baza adversaire, na ozonga simate pour tout club moko. Na pesi bango ne son beauté, beauté na bango yeso. Ok, maître, question dans la souka pour notre petite émission, mais on répond dans la mission royale. Lelo, maman Béatrice là-haut, papa Vini Landou, ya Pepe Mandafou, ya Freddy Ngomba le coutumier, papa Bitu na Canada, basangisi bambongo, mais maman Béatrice orazo tcha. Ya tchaka pris ya odo ka ba yibi kuna, o tangisi batu na prison ya tchaka bongo. Ba tche ta calculer ya tchaka odo ki ba yibi na prison. O maman Béatrice ya tchaka. Ba tche ba lobi lelo maître contre papa Edingo. Maître Nani, précisez bien, maître Nani, il faut que tu aies un combo. Maître Dingisi contre papa Edingo. Ce qui battait maître Dingisi contre papa Edingo, na zo bisa yo vérité, bo solo pe bo solo na comment. Na Edingo na tika kuda na yete. Maître Mbongo wana. Na kotika la mama, so ko tia comment Edingo zo mbongo no lia. Na otika buna Edingo te. Maki di bakuta ko bunda. Na lobi boya. Maki di bako bunda. Maki baza petio ya ngai. Maki di bakuta ko bunda na papa so batie. Ngane Edingo ekosimba na te. Ozolanda po ezalo kolo ningo sangisa moto na essence. Ozo comprendre. Donc ténèbres na lumière. Ça la mabe donc ngala ko bunda na Edingo. Ndeko marodoche. Mobali ya Shakira ndimi kutu ke soki pene batelie mbongo boye na mwasi na ye Shakira akobunda mais akobunda na ba réserve parce que yebi ke oh madame makambo yo ngato sali ne Edingwe Shakira tika ko sala ngote bendo c'est pas sala ngote zo comprendre Edingwe ayebi détenu dingisa sana ngape na yebi ke président na Edingwe sana mais Edingo yebi ke balobe lo moko la reine Shakira loba papa Edingwe na mbongo. Papa Edi amoni mbongo boy. Awe biso a dingisi yaka tokende. Wana masolo yo boy. Wana lobi wana ba masolo ndenge ba Shakira ba yebisa ka bino. Papa Edi ngalinga mbongo. Oui. Ata yo linga mbongo te. Oui na linga mbongo. Kana na linga mbongo ta. So yo sko linga mbongo te. Na lobi boye. Soki nazo ko boya na lobi ke na kubunda ne dingo te. Nazo tala. Ndenge nazalaka na ye. Mais so pa ye mo nda aminzimela. C'est là na Edingo za papa na ngai. Ozolanda oza kwa nkatringa na ko simba na naite ba diverser ba zebele mama wana soki mama zolo ba kolo même nini na bino mama Béatrice luka ba diverser ba zebele ba super bazali ba Satan le diable bazali soki ba ange le mystérieux bazali ba Autriche liboma bazali ba zebele ba Shodan bazali ya ponika ka mede dingisi mutu lokolo ko tangelanga Shodan ubi otangelinga patia nyata tokilinga na ye mais ba ona to tangelanga vraiment za mawana alongoli alobi saba oboyi papa Edingwe mama Béatrice la alobi ke non ache mbongo oyo odo ka sango kuna bacha yo contre Chuchu nazapre contre Chuchu Sida nazapre contre Chuchu Sida nazapre nazapre mama ta lelo soko lobi mbala moko Chuchu Sida prêt nazapre il est pas d'Afrique prêt nazapre il passe après na biso makambo na sala Chuchu osala Chuchu natina mwana ngozo ba photo mona ba photo loba mambo sala mais Chuchu ba tombola kete loba mambo sala mais na biso Chuchu na mbujeme ba tombola kete mais ngana tombola Chuchu otombola oui osala publicité ne trop yango tombo mama dato na ndenge eza question publicité te obi Chuchu nani éléphant pesa combien de kilos obi même éléphant na mulai le ke Edingo na mulai obi menga na souleva éléphant otombola éléphant na beti na soulever na mouvement parce que mais balobi ke bakoka konangola ete mais nga na nangola éléphant enfin il est par terre. Qu'est-ce qui lui est arrivé? Eh là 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 là, c'est compliqué ce soir entre Dingisi qui est technicien côté Edingo Moto. Il va faire quoi? Il va faire quoi Dingisi? J'ai remarqué ça. Il prend un cheveu de Edingo et il a la force. Eh oui, c'est ça. Ces cheveux-là ont une puissance. Et il prend un cheveu et il met dans la bouche, j'ai vu. Il a mis un cheveu dans la bouche aussi. Un cheveu de Edingo et Motolangeye. Et il revient avec une force renouvelée. On dirait qu'il n'était pas encore sur ses rings. Et là, il est là, en plein
Des coups de poing de l'abdomen des éléphants. Il tente, est-ce qu'il va réussir? Est-ce qu'il va réussir? Est-ce qu'il va réussir entre éléphant et... Il ne sait pas lui aussi les transporter. Oui. Éléphant, oh, attention. Oh, Samoan drop. Samoan drop, oui. Exécuté par Dingisi. Éléphant qui n'en revient pas. Éléphant qui n'en revient pas. Il dit comment tu as réussi, petit. Oui. Et Dingwe est debout. Et Dingwe est debout pour encourager son acolyte. Tout le public est debout. Coup de l'abdomen. Il va tenter la deuxième fois. Mais je crois que cette fois-ci c'est difficile. Il va tenter la deuxième fois de le prendre sur ses épaules. Samoan drop. Samoan. Ah, mais nazo bisayo. Ce qui te betoke na ba preuve. Ngai za koloba te na tindi mwana koti na ndako bimisi ba image, omona ba image. Tomboler les femmes. Oh, mais nazo biso vérité. Biso za nangoli, ba nangoli. Mais zakaka yango moko. Biso to za te kolobaka lobaka mi ba preuve, ça te faut ba preuve ça là. Ok, émission la bise commune Souka balobi bakatier nyonso numéro yango wana ozana posa o répondre mettre Dingisi na oya lobby ba numéro yango wana benga champion Dingwe kolandaka ba petio na bakatier mike mikete bazo lobaka lobaza bata maboma kolandaka bango te vie babombaka libanga na mango ete la vie yo za baka na ngai pharaon de l'Égypte biso tout va changer toujours ne tombera jamais. Tout va changer ne tombera jamais. Papa Talon babi tout va changer ne tombera jamais. Ah. Ouais, ok, merci beaucoup Balandia Congo Canal 26 émission Komina Souka vraiment tout le monde est sous ce micro. Drop. Etingwe est tout content. Etingwe est tout content. Lorsque l'éléphant est par terre, Dieu aussi, ça se dessine mal pour la rencontre entre Etingwe et éléphant. Et c'est comme le public est debout. Etingwe. C'est beau ce soir. Hein? Et tout simplement électrique ce soir au stade Kachala Bonzola.